Ozalaka lokola extraterrestre. Lorenzo nanga kitoko sheri yeye, sukali na ye lekito ya mafuta nzoye, tosala na yo ne fiske tambala moko na mbula, santima wana ekozala ya eterne mokolo mosusu, santima wana ekozala ya eternelema koleka ta feti ya bona oyokelaka mawa mama oh. Yayokelaka ye te mamawa oh, mamawa papa na roki ye. Ya modogo botekola na ya sambale. Soki loboko eyebaka oyo mpasi elutu emonaka na ntango ya bokausi bilei, nayokelaka ye ata mama wa zoide oh. Laura tambolaka lokola extraterrestre yeyeye, Lorenzo nanga kitoko sheri yeyeye, sukali na eleki ata ya mafuta ntoye, soki liwa ye nakosenga ezonga mokolo mosusu, tozalaka na yo refiska ata mbala moko na mbula, santima wana ekozala eternellement koleka ata feti ya bonane lolo Lorenzo.